N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Par information est belé, mais n'a pas toucher caca 2 ou 3 points. Ceux qui m'ont écopé ça là. Il y a le bosso ya kobanda. Ne konabi son nenga otaki ko fongola. Histoire il y a monolithe oyebi ko bimana banda lungwa. C'est je pas yé. Abi ko kota ngo pe mwandamu. Ina ko kende. Otali ça été. Monolithe wana. Je pense que la carte de téléphone, bah, il faut que les sur des pays différents ou dans des continents différents. Oh, déjà, il y a un cobima. Et il y a un salema. Et Zali Sininin. Sin Oyo. N'est-ce pas déjà où tu koloba awa. Les loyo chilombo. A commis kolukadine façon. Il y a un kende kokota na banzela nyoso. On a koyeba comité à la place nini. De Kabila à Bombaye. Pour que Américain ko sa sortie. Mais yango wana lelo oyo bona kokende komiko tsaye moko alingi azomboka mobimba bakokota na kati ya maçonnerie bakokota na bamondi mosusu sini oyo ebi kobima na bandalumwa ezali sini ekolakisa ke mokonzi na bino mutu moko ya mboka wazali kosote autotobia na nimomo boye ke ya kokota na mondi wana ya bokitiste ke c'est-à-dire que baye kolasasine kolasa ke oui to accepter pays na bino et ba kokota na kati ya monde na biso tozali mais ya kolakisa ete ba kwei na pour ba kwei na ngo ba pays différents so parce que ba soki ba ebimi après quelques jours ou quelques temps ne ba ko disparaître ya ngo moko donc c'est-à-dire ba sali symbole ba la kisi ke tozali na bino bokomi ba membre na biso bokomi bat na biso to vivre na bino pendant longtemps na kati ya pays na bino pe dans le monde donc là si bon après kei et qu'on peut ça signe que non ba sali musala bango tout à fait a rappel ce soir ben ça j'aime tu connais kake et bien ko participer aussi que na Canada donc et ben la connecter ba pays ba continuer belé banana Amérique na Amérique et bien connecter donc en Asie Europe tout ça on est pour finir encore super que pas na biso et zali que ba encore ndenge de kochiro no structure et bi ko signer to éviter rôle nini oya ba ki kokota na Egypte akena ko sala na Egypte nini oh lelo oyo et to ebi to ko sibir sin oyo ko koma na biso kasi peuple congolais lokola bazali elongo na Nzambe Nzambe ayebi ko répondre yango d'une autre façon yango pe que to faire face na yango monolithe wana na ba pays différents et ba ko bimata mususu ba place moko isolé donc et bima ba place moko soko de temps na ma vidéo ezali awa j'espère que na groupe na ba ko partager et bima na ba place moko isolé pour que pona kola saka sinika que non et s'installer na kati ya mboka na bino après ça ba oye ba ko continuer ensemble mais dans ma comprendre bango une autre façon ya koyeba kobimisa ngo pe na point oyo bayebaki ko inaugurer soit disant bopeto na bango lelo que non okete bayebaki koyela kosala biso systématique non qui ne koyeba kosonga salité plus pire et bimi ya katikati ya ville de Kinshasa au lieu que ezela qui disparaître selon ba loi na bango selon ba institut na bango peuple congolais la si bango que te awe zali place auto ko kene na kati ya souffrance te soki okoyeba kosala makambo na yo mikotisa yo moko na famille na yo koyeba kokotisa peuple congolais te eza boye te abuka oye tolakisi bokasite na biso foto yeba nini ali na kati soki ozali ke okoyeba koboma mpe oboma biso nanu biso bongo liboso totumbi yango mpe topanzi yango na minute oyo mpe ezali su na valeur donc bakontra na bango bayebi na kosigne eza su na valeur na RDC lamuka oye tokei lisusu peuple congolais fongola matoi yo kamera ya koloba ndenge te cha otaki koloba awa ke bataliban
bandeko na biso bayeba koloka banyungu ya koyeba kokotisa trouble entre le président Eli Martin Fayulu et Silas Adolphe Musutu to eside ou bien nouvelle élan nayeba kode kotike bino wana talisa bino wana faux nauta koloba na bino yango awa lelo mpe keseja yo kobakisa mer wana ezali eloko tokotia na mutu bawelelaki bokonzi bozwa bosala mosala bolakisa na peuple congolais de quoi vous êtes capable mais yakoluka kokreye babiloko oyo ezanga ntina eza kolakisa role ke ndenge babandaka idéologie na bango ya se ya nzete jusqu'aujourd'hui bazokende kaka toujours kolobaka toujours bamakambo na bango ya se ya nzete oyo ezali ko baformole mais lelo oyo ezali point capital peuple congolais tia na mutu na yo tia eloko moko lobi tozali na sitting fofo lobi vendredi tozali na sitting mais nangi natalisa utilité ya sitting wana ezali nini biso nyonso lobi peuple congolais en général lamuka en général nouvelle élan en particulier et SIDA en particulier ensemble la République démocratique du Congo avec toutes ces populations tokoyeba kosatande biso nyonso tokose réunir justement na rond-point Wileri mpona kosala city faire ambassade ya Rwanda ya kotalisa pourquoi ambassadeur ya Rwanda soki pouvoir oyo ndeko Tshilombo ayebi kokontinue na bango bayeba kosalir mboka na biso Congo ya liboso ayeba kobimisa kolakisa biso ke tozali lokuta toakokizela bango ke génocide na kati ya génocide bango bayeba koparticipe te oyo esalema na mboka na biso au moment na bapays oyo bayeba kotangela biso ke oyo bayeba koparticipe na génocide esalema na biso wana azali na kati evoe na kati fofo mais karega wana ayeba kofongola munoko na ye ya liboso ya koloba ye te kodémentir kokritike RDC quoi qu'il faut esili su bongo te toyebi karega azovivre na kati ya Congo mais aparveni kopesa message ke ya komettre en garde un Congolais Denis Mukwege oyo Denis Mukwege ayeba koparle si mapingi oyo ayeba kosala kati ya mboka na biso oyo Rwanda bazali à la tête mais karega awa azali kolia azali komela ayeba kolopesa message mpe wana bayeba kolase ke ya komettre garde epa Denis Mukwege donc elingi kolakisa ke tozali bato moko atako tozala bato bakokotela biso te sitali biso moko mpe tozala bafeneya esili bongo te le même karega excellence Adolphe Musutu ayebi na kosala ete koloba cette fois-ci il faut te faire face na Rwanda histoire ya Rwanda il faut aussi la rencontre toujours la guerre il faut ya Rwanda il faut tozwa bango toyeba kolakisa bango de quoi nous sommes capables pour que tosi sa carrière na bango mais kaka karega wana atelema mpona kokritike nyonso oyo excellence Adolphe Musutu ayeba koloba mpona koloba nyonso mabe mpona kofinga bakongolais azali kaka toujours na Congo esuki bango te lelo oyo le président Eli Martin Fayulu ayebi na kopesa message réellement eza vrai mpe alakisi ke ye azali plus puissant que les Congolais mais akoti na koinciter le président Martin Fayulu oyo azali coordonnateur actuel ya Lamuka mpe azali président ya République démocratique du Congo oyo ngai na yo toyeba na kopona mpona kobimisa bapropos insulte bapropos moko ya kokalifie ke tozali na libostina moko te liboso na bango ou liboso ya barwandais ou liboso na ye moto azali kovivre awa est ce que eloko ya bongo peuple congolais kosepela nango Lamuka oye Lamuka oye Lamuka oye tikana ya bisaelo komoko tia na motu sitiri ya lobi ekosala ekozala commandé par SIDT ekozala commandé par Nouvelle Élan te ekozala commandé par yo peuple congolais eza boye te ezali sitting moko oyo ozali kolakisa dans le monde
tozali capable ya kosilisa théâtre nyonso oyo ndeko Tshilombo alili ya bomba yango mpona kosaliri biso bacongolais mpona kosaliri mboka na biso yango na cette fois-ci boyebi kodeside ya kosenga parole ya kosenga autorité epa bakonzi oyo bazali liboso excellence Adolphe Musutu e président Eli Martin Fayulu bakitisa na yango epai na yo ntango bakitisi yango epai na yo nde ozokende komanifeste mais ezali nouvelle elame tetindi yo te ezali incident tetindi yo te ezali ensemble oyo biso tozali peuple congolais tolingi tolakisa de quoi nous sommes capables eza boye te nayebi ete tokokontinue encore de plus nekoyangi atouche encore point moko peut-être yanga na bakisi te apa apesi na kosonga lisusu lamuka oye lamuka oye lamuka oye nani mokonzi nani mokonzi nani mokonzi Fayulu basi seulement na point oyo ambassadeur ya Rwanda nazobakisa bo le président Eli Martin Fayulu alobi ke mboka na biso Congo ezali dirigé par les Rwandais ou Paul Kagame via ndeko Tshilombo bataliban bafingi balobi oyo bakoka koloba mais avant-hier na top Congo so bolandaki bandeko bazobenga babi ke bofingi le président Eli mpona propos bake Rwandais azodirige Congo ou Paul Kagame azodirige Congo mais bemisere oyo baye na Rwanda bauti wapi bemisere congolais baza na Rwanda nana tinaki bango mpo bakesala nini c'est-à-dire bake kozwa bainjonction mpo baodirige nini Congo après kokenda bemisere wana 2 jours après baobimisa na premier ministre lamuka oye c'est-à-dire Paul Kagame azodirige nini lamuka oye matuku na biso ezali ya kofongwa mesa boye te donc c'est-à-dire nyonso oyo tozali kosala awa ezali volonté ya moto moko te ezali organisation ya moto moko te ezali volonté mpe organisation ya yo peuple congolais eza boye te ndenge ozwaka décision ya koya kotelema awa mpona koyoka kozwa kanda mpona kozala déterminé ya kosilisa ndeko Tshilombo na ndeko Kabila yango wana mpe ezali kotinda yo ke lobi oyeba komanifeste yango soki ndeko Tshilombo akoluka atinda la polise to atinda bataliba na ye babimasi le terrain tokoyeba kofaire face na bango mpe kosilisa yango nyonso eza boye te lamuka oye lamuka oye lamuka oye nani mokonzi nani mokonzi nani mokonzi Fayulu lobi ezali te lobi eza boye un étranger akoki kozala likolo ya baautorité ya peuple congolais awa te jamais soki lelo yo osepeli ke lokola bakritikaki excellence Adolphe Musutu lokola bafingi Martin Fayulu sikoyo ebongo lobi ntango ekokoma tuku na yo okosuka parceke yo ozali kosepela ozali koyiba mbongo ebele ya peuple congolais oyo bakoki kosetrouve nango yango wana olingi osala couverture moko ya mutu moko auti na ye libanda aye kaka na kati mpona kolakisa ete asali mboka na yo pour ke yo sepela yango wana biso peuple congolais tolobi tokotika yango jamais donc lobi biso nyonso badistrict nyonso batribu nyonso ozala Buruba ozala Mukongo ozala Muswahili ozala soki nani biso nyonso lobi ya parti ya 8h na rond-point ya Wileri ine na ambasade ya roi mpona koloba na Kagare soki Kagare azali na 48h soki ndeko Tshilombo akoyeba kobomba barwandais abombela bango parti ya Rwanda mais soki ekozala awa tokoloba na ndeko Tshilombo avant tofa tokota na barwandais tolobana nanu na yo na oyo kolinga atelemelake alakisa ke akouvri yo biso population congolaise tokolakisa ke tozali déterminé ndenge tozalaka déterminé ya kobenga na ndeko Kabila na 2018 na se ya mbula tomona mbula te et cette fois-ci tozozala mpe déterminé ya kobenga na yo Tshilombo na ekili nyonso ya barwanda lamuka oye akende trop c'est cette fois
démocratie ezali na biso ya monoko te. Premier lancement ezali marche te, ezali kaka sitting mpona kopesa veille. Yango wana lobi ezali marche te ke ndenge na lobi, ezali simple sitting oyo peuple congolais biso nao tozali kotelemela yango. Tia na matoi na yo ya koloba ete batango mosusu okende ovandi oyoki olobi te esidem tetindaki ngai te, nouvelle élan tetindaki ngai ezali ni organisé par SID ni organisé par nouvelle élan, mais ezali organisé par na yo peuple congolais. Ezali sitting ya peuple congolais, ezali sitting ya peuple congolais en général, peuple congolais puis en général la muka oye nazo sima le pas ces générations.